kaka tokufa kaka tokufa kaka tokufa toza ebele kasi na telemela na zanga moko ona lata kabomo ine butu lokola moi kaka na kufa nde na tiki ye soki na kufite na motiki nalobi oza yepi allez nandi ko kocha yo loyembo nandi ko koti sa yo moto nandi ko koti moto nandi ko koti moto allez maman allez maman allez maman allez maman allez maman nandi ko koti c'est fort c'est pas encore allez c'est fort c'est pas encore allez maman monte maman monte maman lelo lelo nandi ko zona yo natiki azalaka maladi te kasi nateka libota oyo nateka nakaba mama na ye nakaba libota mobimba na maladi moko bakufa na maladi moko sida ya kindoki aza na maladi ata moko te aza maladi ata moko te nyonso abelaka eza maladi oyo euti na nzambe te eutaka na ngai natiki ye oza nani na kati ya libota na ye oza nani ndeko mama na ye naza mobali natiki ye lelo nzoto ezwa délivrance mpona libela mpe bisika okei moto ya nzambe tumba yo fire dans le nom de Jésus obiki na kombo na Yesu.
Nguya nanga inzambe kati na bino. Nguya nanga kiti kati na bino. Nguya nanga kiti kati na bino. Bomona boete. Bomona boete. Nafungoli bino. Nafungoli bino. Nalongoli liwa. Nalongoli liwa. Nalongoli liwa. Eza mususu bazaki na mabulu. Bazaki na mabulu. Bazaki na mabulu. Bazaki na mabulu nga inzambe na bimisi bango. Azaki koluka makasi kasi azobimela nzela te. Na bibisi bakundaki bozwi na ye. Bakundaki bozwi na ye. Nga inzambe na bimisi. Nga inzambe na bimisi. Nafungoli bino. Nafungoli mabala. Nafungoli mabala. Bafete minene.
nafungoli mabota, nafungoli mabota, nafungoli mabota. Kati na Nabandiko nyata yo na ngwali lo banzambe. Pas question de négociation. Nabandiko nyata on nzali lo banzambe. Nabandiko nyata on nzali lo banzambe. Allez, reçois. Allez, fungama. La commissaire baba. Nabandiko fungula maloba na yo. Nabandiko fungula maloba na yo. Yes. Merci Seigneur. Buku ya nano telemelanga. Buku ya nano telemelanga. Ezanga makulu tuna bango. Ezanga makulu tuna bango. Nabudisa kamwano mingi nabudisa mingi. Tapa musu ta telema makasi na libondeli. Na pesa kebolembu na pesa kebolembu. Ezayete. Nazobundisa ye. Pambate azamono balingaka mingi na famille. Azamono balingaka mingi ya famille. Ngai na lingina kotisa libulu. Na lingina kotisa ya libulu. Mbuku ya nano telemela ngai. Oh yes. Bonjour bandeko balandi émission to lobela kaka ndenge boyebi. Émission na bino bolingaka mingi yango. Akati émission na biso to lobela ka makambo ebele. Lelo toyambi prophète moko oyo tant mususu peut-être oyebi na ndenge mususu melelo akolobela ba makambo mususu ba vérité mususu to mona na kati ya l'église. Alors hier azawana akolobela ngo te présenter binoye le prophète Mboukou. Bonjour prophète Mboukou. Bonjour papa, je suis Goni. Madame papa nanga to sepeli makasi ko yamo na kati ya plateau na biso. Amen. Alors to ngaki to tuna prophète Mboukou. Comment on est à Mboukou dans Mboukou si on a tout représentation à comment on est sorti. Bon, merci vraiment pour la question. Comment on a réalisé Mboukou Magnifique Charles de Feu. C'est-à-dire Mboukou, ils ont comme on va la famille. C'est-à-dire comme la famille, nom de la famille. Les amours. Les Charles de Feu, c'est qui par rapport à Makamanzambe, les bandes de Boissy, la Robin dans la piste Charles de Feu. Il y a solo pena car un nom le Charles de Feu. J'espère que on le blâme sur Makamoro il y a Charles de Feu. Amen. Pasteur le prophète Mboukou, vous allez pasteur il y a église Asena. L'église Asena ils ont mis dans Béni pour vendre bailler adresse ils allaient fait. Moi l'information concernant l'église. Merci. Église Asena ils ont mis dans l'unité. La commune de l'unité, précisément dans le quartier Kingaboua, Isam, et puis dans l'avenue Tchaï, numéro 26. Madame Mingi, awa toboni pasteur Mboukou a fait sur sa adresse. Je crois que la Sima ya ko lobela makambo tozo lobela, je crois que na kati na bino bomo sepela bila makasi oya komona ye alive to ju adresse na yango wana. Pasteur Mboukou ko ebisa biso yo musala nzambe la mukaka na tonga bwena ndako mona moko bandi musala nzambe to osana quelque part au na kati na nzambe. Merci papa Josué. Dans la position de Omoni Moutou. Où la mouki a comme Moussa Nzambe. Azam Moussa Nzambe. C'est-à-dire Moussa Nzambe a 3 catégories. Tout ça là unique au Bible de Mukana Mati. Ba unique au ba bengama na kati ya mama. C'est-à-dire Nzambe sala déjà Moussa na kati ya mama na botamité. Et puis tout ça là ba unique Moussa Moussa Nzambe Moussa. Oyo ba tunde ba tchaba ko tia. C'est-à-dire quoi te bien, quoi le bien, va habiter les lots comme vous avez va commisser au commissaire. Les appels à unique mususu bengi basala nzambe mususu baza bango mokonde ba mitia kotia. C'est-à-dire yemo moni ki na te bien bo aba ko misanga na kosala ni nani. Atomboki akon musala nzambe. C'est-à-dire ngai na bimati ka ko bima politique. Na wuti na sia makolo mo. Kombo ya papa na ngai moni mokomone zali pasteur Godin Kombi. Yende azwa ngai na changu kuna na masina. Alakisina makambo nzambe et achinga maboko na ndinga libenga lelo na kosela nzambe na kati ya limité. Kaka ndingo lobi wana toyebi ke eza émission to lobela toyebi ke bato ebele ntango bazoyoka babiloko baluka mpe bakende kotala information bato ebele bakotrouve
chango koluka pasteur wana po batuna pe soki ya solo prophète Mbuku Aouta et pas naïe. Alors, le lot a toujours vraiment un peu ma famille délivrance. Tout le monde a l'église et belé, monsieur Soubasso, le non, Nzamba Zalia, on est finalement tout évité parce que finalement Nzamba Zalana Wapi. Pour Nzamba Zala, tu évites Nzamba Zala finalement Wapi. Papa, je suis en tout cas Nzamba pas mon pour la mituna qui tourne autour. Nzambe Azalaka, Nakachanda pour y mo batuni. Nzambe avandi te na ndako oyo etongami na maboka bana. Ulaninga papa. Nzambe azana kati ya ndako oyo ye moko atongi. C'est-à-dire quoi? Ndako Nzambe atongi ezali. Ezali bomo ina omutu. Ezali oyo eza kati na yo, c'est-à-dire corps de Christ. Oyo molimo oyo eza kati na yo. C'est-à-dire Dieu a besoin de quoi? De l'esprit qui soit nourri. Donc c'est-à-dire molimo elesama. C'est-à-dire Nzambe tant yo zolesa molimo na yo, c'est-à-dire na prière, na kubanga Nzambe. Na ba jeune les nzamba osala na yonda kuna ye Bible vini les corps et les temples du Saint-Esprit c'est-à-dire nzamba vanda kana kati na moto vraiment ya monde ezana ndako nzambe et de desiko banda oyo biso sala oyo église consort oyo totongaka totongi église ndenge za boye wana est-ce que ezani ezali ensemble de saints esiko toyaka osangana pona osani okumisa nzambe zomo awa ndeza lokwa esiko bana nzamba kutana pona ko adorer ye pona okumisa ye yani mais likambo ocho lobaki bazo baki nzamba za koto nzamba za kuna te boyena bo papa ezana mo pamba nzambe soka poni mutu azotambola naye mokili atatu matiko kiti atatu lobiso nini nzambe otambola kana mutu wana c'est-à-dire nzambe akozala na assemblée esika oyo ye moko asali nini asepeli kozala misusu mpe biso moko nde tobengana nzambe c'est-à-dire nzambe azalaki na biso na assemblée na biso mais tobengani akozali ya comportement ya manque ya kotosali loba na nzambe kozanga kotosali loba na nzambe esaliki nzambe abino akende nzamba ko travailler côté mususu c'est-à-dire atiki bino loka eso kwa nzamba zakana bino ke nzamba kinda chaka nde yango skozomona l'église a le problème yo sibi yango bazoya bazobika te bazoya bakutana nzambelisuti c'est-à-dire kana ezali boso ko kene église okutena nzamba oyeke na kati église ba problème les solutions mais les sonde mona te tozoka kaka ndenge balobaka biso nzamba zalia biso nzamba bango kuna banzamba za te eloko biso tongaki biso totuna prophète Mbuku le tozomona makambo balobi délivrance mais eloko elekelaka biso motu wana ye lelo na kati église ere bato basambela akoyi pasteur aleki omoni ndenge ser wana zwi délivrance lobi lisusu toyeboye ser wana kaka akoyi finalement ezalaka nini donc pasteur alobaki ezalaki délivrance to ezalaki délivrance eloko wana tokomprendre yango te ezalaka nani nzambe apamboloba Josué kokwea na kati église ça symbolise des choses kokwea eza na balolenge mibale kokwea mosu mutu akweyaka na église eza te ke koza na milimo mabe te kokwea mosu ezaki motu akwei puisque molimo sainte nasimbi ye mpe azotya makambo ya sika kati na mutu c'est-à-dire transformation mais kokwea mosu mpe eza ya badémon oyo esaliki milimo mabe esali ebima et puis bamisusu bakoma osala basentiment c'est-à-dire po asepelisa paster bato bamona paster na biso aza na nguya ale abambani kaka bimba na banda paster akomi na penepene ete asimbi ete ale ya komuki donc c'est-à-dire koya ya sentiment ozompa papa mais délivrance proprement dit nzambe akoki kodélivre sa même kokwe nzambe aza na badiverses manières asalelaka mpona asalelaka bato ozokamande baéglise bilo ser wana yayaka akoyaka paster mpe tokomomona ekomokomona lokola baje moko paster esayebi ser wana akoyaka akokeleka kosimba ye papa journaliste eloko oti olobana eza ndenge wana même bapaster lelo tokoma baprofite nini so nayebi ke ser wana nayebi bana bambani nde place na okende kosukisela délivrance na ngai po mokili emonaki obi bato bayesika bamonaki non ngai naza na nzambe ok biloko wani otu ekomi misala ya satana c'est-à-dire quoi motu so tolongoli bolimo ekomi sentiment diable akoti olandi papa makambo ya nzambe ekoki na sentiment te makambo ya nzambe esalamaka na molimo nde molimo ye moko asala mosala azwi place ye moko nde azotravaille c'est-à-dire motu te makanisi no te nde molimo sante ye moko asala mosala na ye mais biso lelo tozomona nini église sentiment ekoti bato bakongosala sikoyo na molimo balongoli bato batiende sikoyo nzoto nde awa ngambo nazosala awa molimo aza na place te nde yango soki baréalité ososani tozokutana na mosala nzambe mais eloko mosusu tozokamwa lelo tozoyoka o délivrance tozomona bato biloko ezobima bango na banzoto tozomona bato biloko ezobima bango nakendaki nalali eloko moko ebimi ye na sa makolo soki bobo toyebi te
wana eza délivrance ya solo to toyebi te soki tobenga ngoni. Bon, oza na raison de opposé tozoyoka par-ci par-là église eloko bimika nzoto tokoso neti ngai naza na témoignage moko bokolanda wana eza ya mama moko mama wana batindelaki ye biloko na mboka na famille ya mobali na ye ntango alie biloko wana ezali ni mosuni ya nyama ntango alie yango bandali ya mosuni wana akoma yoka lokolo moyeka ngai na kingo donc c'est-à-dire akoasu kopema te nde ntango aye na église professeur kobima ke bayaki na biloko moyo ezalaki mission efalaki baboma ye nde sikoyo ntango tozobondela priere eleki makasi ale aye kosanza sani mosuni oyo yaleyaki ozomona délivrance yango wana sadi nzambe adélivre biloko wana oyo yaleyaki eza thomson nde bimaki na nzoto te nde yango debokamo motu mosusu oyo moseleki takotaka moyebi te bon ngai kokota pena na terrain wana te mais baoyo nyonso basala bango bayebi na pouvoir ni basalelaka yango ozobai papa bayebi na pouvoir ni basalelaka yango donc puisque na église toza d'abord na trois Jésus est ce que toyebi na kati église tozaka na trois Yesu fungola biso ntango mosusu tozoyeba olala so ote na acte des apôtres omonaki bible ezoyebisa biso ezalaki na Jésus moko Paul akutanaki na ye acte des apôtres chapitre 9 verset 13 bible obi ete Paul akutani na nani na bar Jésus baobenge mpe nani Jésus lelo bar Jésus Paul akutani na ye yebi tosala rage na kati ya église omona kati ya église bato azobondela au nom de Jésus pasteur watia ngolo moni sini wana c'est-à-dire azobarre bavia bato c'est ça bar Jésus bar Jésus azotravailler plus na kati ya église ke Yesu siko bato balingi bilo nde watokanga monoko toloba te totala mosala oyo tata atikela biso ezobeba nde toloba te tobeta maboko nde bar Jésus wana azotravailler siko na nini na kati ya église nde yango ozomona bamiracle mosusu fabriqué bamiracle mosusu ya faux nde ozomona na kati ya église ozomona bolakisa ba TV ezoleka papa nakoyebi biso eloko moko bible ezoloba ete plusieurs m'appelleront Seigneur Seigneur j'ai fait des délivrances à ton nom na bikisa bato na kombo na yo na kambolaki na kombo na yo mais bible obi nini nzambe oyo eza Yesu Kristo akoloba na bango ke nayebi bino te malgré bamiracle akosalaki mais ngai nayebi te bamiracle papa na biso lelo likolo momeli makama délivrance ekokotisa lo basala nzambe ebeleli fe tokosana te après makambo nyonso tokoluka fule koluka nyonso to tokoluka royaume ezozela biso liwo ezali après la mort où est-ce que tu iras okende wapi en fait bango bazolo ntango tozosala baliloko wana kaka tozotuna bango bazoloba non Yesu alobaki vous ferez des miracles plus mais alobi ya papa oza na raison frère Josué donc Yesu abi soki oza na kondima kosala miracle koleka ngai est-ce que bango baza na kondima il y a beaucoup des hommes de Dieu na kati ya kongo nazotala baza na kondima te so si réellement bazalaka na kondima ke nzambe baza na bango ndeni bakoki kosala biloko oyo ezalaka base pour toi oyebi c'est pour toi biloko base pour toi c'est-à-dire quoi ayoki atindi motu moko ayoka makambo na yo ayoki masolo na yo papa ali ati ayebisi ayobimisi lo prophétie puisque moto aza na nzambe te moto aza na kondima Yesu Kristo te nzambe asala monoko alobaka papa nzambe asala miso amonaka nzambe asala matoyi ayokaka oki kofabrike prophétie te bible obi ete oyo nga nzambe nalobi te yo lobi malédiction fimbo eza likolo na yo yango moni Jérémie 23 ezolobela bafaux pasteur ke nzambe alobi na kobeta bino fimbo parce que bozoloba makambo nga nalobi te bozolota bandoto nga natalisi te bozoyena ntongo bowandi kolimbola bandoto oyo oyo nzambe atikaki kolakisa bino te bango bazoloba lisusu ndenge balobi ke miracle wana ezoya soki tobengi bango bamagicien balobi non basali recours mosusu na bible ke non bible ezoloba bakobenga bino bamagicien ezoyeba te sikoyo tobenga bango banani eza ya Yesu to bamikomisi bango moko nde bongo nalobi ya pa Josué banganga na nzambe bazali bible ebengi biso banganga te toza banganga nani ya Yesu Kristo nauti olobaki toza na 3 Jésus toza na bar Jésus toza na Jésus fils de Jésus et puis toza na Jésus Christ de Nazareth vous comprenez napesi exemple ya bar Jésus acte des apôtres chapitre 9 na verset 13 bato batanga bakocomprendre amen amen alléluia bato batanga bakocomprendre que non eloko oyo nauti oloba eza capital et puis deuxième Jésus oyo eza bongo fils de Jésus c'est-à-dire mwana ya Yesu yoka Yesu basali Yesu aboki
Oui, madame, tu as mis ça. Kaka bango ba auto longole keko wana kuna na Nigeria ba memeli biso nga. Yesu aboti. Mais Yesu aboti. Dieu est bien monté. Jésus fils de Jésus. Bon mon akaye balati sa nzamba la pembe bro. Ye wana balati nzamba la pembe memeli biso ya. Jésus fils de Jésus. C'est-à-dire Yesu wana bango mone bakota ba loge na bango kuna. Ba bondela ki ba benga ki na 72 bougies rouges. 72 bougies rouges batie ne bakota ba temple na bango batie bien riche. Allez, bah, c'est notre père 72 fois. Yesu wana yaka yimo kwa physique. C'est bon papa. Tu m'as dit tout na susu tu na moko. Continue. Tu m'as dit tout na susu tu na moko par rapport à délivrance kaka. Au juste tant que la délivrance. Vraiment tu peux le fondement de délivrance kaka ça vient de tous ça. Bien aimé, na ko biso ke papa Nzambe d'abord pas moi. Fondement et délivrance la vie en moto. Premièrement, la délivrance apporte une réussite. Quand on dit délivrance, c'est-à-dire que quelque part, ça a été au Cameroun. D'abord, délivrance, c'est que Jésus Christ comme Seigneur et Sauveur. Comme on continue au Bix. C'est ça la première délivrance. Jésus continue dans la vie. On va dire que on vivre. Si vous avez la Psaume 60, verset 14, sans moi, vous ne pouvez rien faire. Et le monde a des bossas à Kamamine, il y a miné. Vous comprenez? Moutou a zana esouté, a zana kata prison. Moutou a zana esouté, a zana kati ya pasi, puisque yenda za okanguma. Mais Moutou a zana esouté, a zana délivré. Tant de Jésus Christ a zana tambola na yo, vous avez déjà la délivrance kat na yo, yemo a zana délivrance. C'est-à-dire délivrance c'est mimela kamutu et sengo. Délivrance c'est mimela mutu kimia. Délivrance c'est mimela mutu joie ya libela. C'est-à-dire délivrance c'est côté na vie mutu. Faut battre mon apena ki non, te nyonso komi et pas mutu wana nyonso komi asika. C'est-à-dire on dit délivrance c'est liboso. Et ça que mutu ayeba ki nzambe te ayebi nzambe pe tambo na ko banga nzambe. Délivrance c'est ka mitu ka te. Délivrance c'est ka ke o somba pas auto ça misala. Mais bon combien de personnes même pasteur belé au monde na Congo. Il faut baza pour sa délivrance. Puisque batiki nzambe ba kota kata satana. Il faut les délivrer. Tu vas yamba, tu vas on sayer sur la place azaki na mo liboso na ba vina bango. Ndé ça délivrance. En fait, tu n'as que sur tout na moko. Tu n'as que tout na moko ah. Et ça na ndeko moko akiko ba. Moi c'est que ndeko ko bala asa maman ya moi si wana asa musali nza. Tant ma komi kuna ndeko na zaki na simba akiko ba. Et comme na ko bala maman ya moi c'est zo ebisa mobali kete avant bala moi na il faut les canaux de délivrance. Ndenge to ka ba nsu ba ba ke délivrance ya seliba eza mariage. Ko place wana to retrouver les amis. Papa, vous avez raison dans votre tuninga. C'est-à-dire délivrance et c'est loko yoke ce qui écoute na vie na yo changement c'est ni écoute. Or que na vie moi na nzambe nyonso il faut luka délivrance na bon moyen na ye. Ça dit quoi? Délivrance vous ces années tout le monde na l'église on nzambe osela biso que makambo ezaki okanga ma diable atungisi vie na yo. Diable atelemela bon moyen na yo que loko ebimate o balate o bongate o botate. Vous comprenez frère nangai. Donc c'est-à-dire mutandenge wana aza mutu oyo ke il faut luka délivrance. Et nous sommes ba mari de nuit ba tungisaka vie na yo mwana mwasi. To ba femme de nuit mwana mobali ba tungisaka yo. Et aussi nga sona mutu wana qui aleka na délivrance tant ba obonde la pona ebilo kwa sani et ko kweya pe akozwa bonsomi. C'est-à-dire bokangwa. Ndenge li solo cho ebisanga awa ki ande ko wana alingaka bala mais mama bokilo seki pa bala mwana leka na délivrance. Est-ce que délivrance ni ndeko mama bokilo na sengaki? Tu habites à l'obiga il faut à délivrer. Maman bokilo a délivré. C'est la sorcellerie. Yo ko délivrer bokilo na moyenne. Oza pasteur te. Oza mosali na nzambe te. Te aza musali na nzambe. Aza musali na nzambe. Ba yebani. Ayebani na kumu. Peut-être aime son nzambe tel que mobali wana za ko kangama. Aime ça tel que aza na ba problème spirituel. Ko tona ko kota na point wana te puisque nzambe a ko révéler pe loko moko. Loko aza musali na nzambe ko révéler que ce que mobali wana za na ba problème. Et si on a bon de la peau, on a une délivrance, ce n'est que normal. Mais si on a un coach, on a ça, on a kuna, on a ça makamususu. Mais et là on mususu to komi ko kamo, izo le bela biso a on a délivrance mususu to ka ono, kombo moko ba pesa ga ya monde kama, to éviter le kama ba kombo. La kati vie ya ba, izo sala izo les an impact comme tal. Papa je souhaite na émission que la malédiction par des noms, ils ont influence ma casse. Papa.
Soko tangi na mukana 1 Chronique chapitre 4 verset 9. Pour comprendre l'histoire des avants diabète. Diabète, Bible bien te maman na ya pese kombo diabète pour botaki na passe. Abi moi na nga pese diabète ou ngela sa passe pour na botaki na douleur. Mais diabète problème ezaki ni kombo ba pesa ki. Papa, ba kombo musu ba pesa ba na vie ya des problèmes na bango. Ya des memela ba passe. Yebisa mo pesi moi na kombo ma passe. Azanga mbongo passe. Hein? Madila, bien ça ba kombo ndingo. Siko mwana atanga okola na vie abandi kolela lela makambo zo simba te. Siko yo ndoki nani? Si bino ba pato pesa ki ba kombo wana. Kombo mususu il faut longwa na vie ya mwana nzambe. Kombo zo memelo chèque. Kombo zo memelo passe. Yango peut-être ne coach na prison. Il faut que longwa yango délivrance de nous ani ko changer kombo mabe mbongo passe eko mbongo mingi. Kolele ko makoseka. Ajwa kate azanga akoma muzui. C'est ça la délivrance. Ça dit que longwa kombo wana longoli kombo babondeli pona kombo ekei et makambo yi na vie na ya sika et puis makambo ezani ba pesa kombo peut-être ya sula koko moko ba pesa kombo na yele koko na bino azaka sula munene kombo elandaka papa malédiction kombo elandaka que on mona musu ba pesa kombo koko na bango azaka sula et lobi to lobi ata ya koli akomi ko sala makambo koko na bandai ko sala akoza ni influence ya kombo même bando yo bo pesa baba avo pesa mutundo ye fo e baye yo mutu azana tumba munene okepese komba mwana nayo lobito mwana makambo wane ya ye kolata mwana yo bandi kolela o ngamba na kolina makambo te mwana ngazu makambo ba kombo mingi o ba zo ya ngone problème na bango lo papa ndoyi ba pesa ka pesa ti yo to bana nzambe futo yeba nani onazo pesa ndoyi ngame papa na swaze na komba mabena ko pesa ndoyi te ona boy bana ngaba za influencer na kombo wa papa nde ya ngwana zo mona bato nde ngwana il faut délivrance et il y a une vie na bango il faut baler kana ba prier ba sa bo ba délivrance ba kombo c'est très important. Papa na biso beaucoup. Je crois que tous les gens de l'église d'ailleurs tu as dit que tout a dit délivrance mo esali maki ya mutambaso. Na ngina tuno mo bikino wana likolo mais avant na tuno na tula na nana ni mama wana ba été spectateur na biso ba mona sinon on a merci. Ba makasi. Ba makasi. Alléluia. Amen. Libota bana nzambe alléluia. Amen. Maman Marie P azana onzamba saleli. Amen amen. Amen. Là ingo cha commentaire te bino mo bolanda. Nzambe nanga saleli ni nini? Maman Marie. Vraiment en tout cas yebisa bana nzambe lo ni nzamba saleli. Onzamba saleli ngaya wa. Nzamba papa mbu. Amen. Nzali papa mpona nga. Amen. Na sepela makasi ndena mona olinda yoga ni. Amen. Nzamba pambola. Mingi. Alinga pe ozangi église te. Komekate. Lobi yebisa bana nzambe nzamba saleli ni. Nzamba saleli nga minene ngamona za malade. Na saki 3 ans na malade na hotel mate. Na bima pe libanda te na tambola te na lilaka na ndako. Amen. Na za zo pongi te. Amen. Na yo ka lokolo pasi na za muto koteka na siko teka. Lokolo pasi mwana tambola zate. Na za na ka kosambela. Église be na zo sambela. Na esika na zo sambela zo simba te. Na zo ke ba mesela be ba zo sala ba prière et loko zo simba te. Ba meminga na mama langi. Changement zate na sa so 5 mois. Na zo ke changement zate. Lobi boy. Asambela ki na l'église ebele donc c'est-à-dire à na malade 3 ans. Le colonna panzi. Amen amen. Amen. Ba memaki partout keti kota ba mesela be. Na maison mère. Bazo bonde la pona ye solution. Maman libo kana. Alléluia. Amen. Amen amen. Amen. Autant à l'église était. Baka la tambola yi partout. Amen amen. Amen. Maman tambola à l'église mi satu mobimba. Amen amen. Amen. À côté par-ci par là. Mais le biko et peut ça m'a quitté. Amen amen. Amen. Yé moko maman mutalobi. Tu vas n'amener la bien. Amen. Mais maman sko nana mema kyo awa. Ndemanga maman. Chiko tango ye awa. Banda na bonde laki. Nzambe abikisa yo to abikisi te. Nzambe abikisa ngai. Est-ce que tu es le passion des choses? Pas c'est ça de papa na zwa kimia. Est-ce que ko chapena makolo ngo bone ba no? Na tambola. Amen. Alléluia. Sala no mfuma na ngomba. Na tambola ngala ngana kimwa pemba una koma pe koteka. Na danso koteka tena kota ndako. Abi ngana koteka tatambola ka. Atambola na ye. Mais liboso ezaki passe pour ça nini? Basani ka kuno opération.
Alléluia. Basala ko kuna. Boki malade. Bapanze kutu na kopanza. Azaki kufite. Basala opération. Naza kutu otambola te papa. Bien aimé moko yoka bapanze na kopanza. Naza zo pongite. Alléluia. Kutu na lala te na moi na lala te. Merci ko. O zo pongi. Naza pongi papa. Soto ko mla 20 pongi zinga. Oh Jésus. Matanga, sina zile giza la la makasi. Alléluia. Eh, leo ni maboya leo pata 17 bila pongi fika ngapa. Amen. Deuxième voilà premier témoignage. Deuxième témoignage, toki maman. Leki nanga za ina prison, bakanga leki nanga yi. Landa onza masali. Na prison centrale, asali 8 ans. Avant na 8 ans, tita akubisi 8 ans balongole wala tine na ngenga. Akena ngenga. Na ngenga asali inane. Na inane wana leki nanga kumobela. Azobenga, tozobenga na kaka. Na prison moya bimezate. Tango mama lo alakisinga église yawo. Tango na jena zo sambela pe. Na oyo sa papa tende ko ngana mabonde papa. Na utuki sa papa mikono so prière sili. Ngana okenete papa lobi nini ndeko ngana prison. Olobi nini papa? Sambela ko na ndeko nanga ndeko nanga bima. Baba le mama ali isa mutema ndeko na ko bima. Amen. Ndeko na ko bima. Na za utuki sa makasi. Amen. Tango ko ngana na 2015. Kutaka na 2015. Yes. Tango to na 2016. Nazotumisaka papa na suka ya 2015 na hivi papa ndiko na ngobima te papa mama Marie lelo toza ensemble nini ngala hivi toza ensemble ya 10e mois alobi na ngai lokwa toza ensemble ya 10e mois tozela ba fête eleka so ba fête eleki talaka ndeko na yo na janvier na février na mars abisoki na mars yongoni ndeko na yo te lobanga na kolonga mosala nzambe na osala su mosala otela kolongwa ndeko na obima kana sanzo na yebiso zalaka na kolonga kondima bondela kaka bapino ya kapriye na kutumisaka papa ndeko nanga kuna isika zaki na ngenga pa komi kobenga abandi kobela tanga komobenga balongoli kuna na ngenga bayena ichi na lisala ayo ko to pita na lisala tanga ko to pita na lisala yena sura papa lobi ndeko no lokola komi na lisala oya na yenyoso yango wa ndeko no asiali akubima kaka na ndeko nanga yaki. Amen, amen. Donc maman ndeko nzambe ndeko na bakanga kina bizo makala na bizo makala batine na ngenga mama eko ebisanga na bi mama ndeko na ko bima ko futa ta 10 francs hein nzambe nanga ko takati na prison. Amen. Alléluia. Tala mutu achie na ngenga na bondela ki pone peka na mikona pesa ki atungisa nga ko taka na église na 2015. Alléluia. Amen. Wana tozana ndako na coupe intercession mama amoni église ndenge bandi loba na ngamena bien. Amen. Lelo bana to bimili banda to ngwena ndako to bimili banda inane. Amen, amen. Amen. Tozo kende poto ko kusa inane. Loba na ngamena bien. Amen. To komi awa na isi mama lokwa to komi na 10e mois 2016 ndeko no sa nini azo bima na janvier na février soki na 2 mois ndeko na bimi tenga na tiko sambe. Amen, amen. Amen. Pe mama ta ndeko na ye abimi ni atafuta 10 francs. Ba bimi sa na prison ngenga tia Kinshasa. Ndeko na zawana na ndako. Nzambe apambola. Amen. Mama kena wa. Nzambe na moto na moto na yo. Nous faisons aussi malade. Alléluia. Oh Jésus. Alléluia. Auti musika. Yo kende ba ochele maimba moko seni. Sukoni. Alléluia. Toujours chaye. Toujours chaye moto. Amen, amen. Toujours chaye moto, il faut ekende. Esa sisi mabela kata bango nae. Papa. Bazoke bina tena biloko bato nae. Bukannya apa? Ini sila. Il faut penser.
Alléluia. Allez, maman Simba. Allez. Utaki wapi? Utaki wapi? Usoki na nzela nini? Utaki wapi? Utaki wapi? Yo bima. Yo oyo. Otongisa njoto oyo. Njoto eza yo te. Pe akufa te. Ozala nani na kata njoto? Ozala nani na ye? Na bandi kotuna utaki wapi? Yaki na nzela nini? Utaki wapi? Alika fiere. Fiere za kabuite. Alléluia. Panga muna kakaye pula nini? Muna kakaye pangu. Sapi kaca. Muna kabunga pula nini? Alléluia. Boki binomoko. Amen amen. On a une makamsuko no batefu toiba origine oizakati na moto. Amen amen. Tala moto otambola mais so yo monike yo koza obezo sala fier. Mais sala pe fier na ndenge na yo. Est-ce bakangi yo? Ah. Ngala kopena mo bando kite. So ki fier beza pona mutu nyoso. So po monike o sala fier o sali fier. Ezande ngona te. Fier ne ngwe bongisaka ye. Tala jalousie kaka po mutu tambola aka fier. Allez. Na bandi kopesa ordre. Nabandi kopesa ordre. Nabandi kopesa ordre. Nabandi kopesa ordre. Allez, tiens un mot toi kende, le fois kende. Allez, maintenant tomber moi. Tchaji na mnoko ya malili wana ngola mnoko tchaji keba eso pale zote tchaji ameko tumbole mutu keba eko tena misuti tchaji sumki tchaji ngola mnoko voilà ok nani wana mama jine tango sisa tango vanda na bopesi sani amela jour kisi mobimba c'est-à-dire amela ngu kolo nzambalola na déclarer kimia pe guérison cercueil est annulé matanga est annulé akufa te dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth tolongi le kolonga ki satana Golgotha biso be tolongi ba démon Seigneur de tout puissant bisika malade utaki na wanu sala retour spirituel amen ce qu'on melaka kisi po etazo makasi oyo etikali déjà tolongi amen Kimi ekota kata ndoto pona libela amen botile kuna lala na kimi azonga nenda ku à l'aise maman yebisa église yebisa libota pe bato a monde entier bayeba makambo nzamba salelio nzambe nanga salelio nzambe na yo asa abimisinga mosuni o balesa kinga ya kinduki alléluia omoni mama balesa ki musuni ya kinduki alléluia amen église amen libota amen mama balesa ki musuni biloko utaka voyage amen amen ezalaka biloko mo ba préparer déjà nde siko mama aliaki ya yebaki te amen amen mais ko tombe ke tukilta jeli to kotaka tant to bana ko bondela na yebisi bino ke no mutu nyoto balesa eloko kinduki osani ko bima physiquement amen amen nde siko yo maman ndo osanja nini asala musuni oyo na yakiseki bino semaine prochaine mutu asanja ki nani mama alléluia amen donc église nzambe azana capacité ya ko bimisa eloko batio même na molimo physiquement ebima na musuni ebima na misu ya bato alléluia amen mama yemoko yo témoignage vivant ça dit oya vivre événement wana nzamba pambolo mama tika te nzambe nanga pambola kendo vanda na amen frère a dit nzambe nanga bandi ko sali asali lioni asali nga ya minene amen amen abeti 9 ans de souffrance nazwaka guérison te natambola partout eloko ezalaki te nakoma ye awa namtamemaka
Mameme. Maman. Maman il m'aide à me manger. Va nayo. Maman il m'aide à me manger. Église, alléluia. Amen. Maman il m'aide à mutu à me manger. À me manger dans cette église, à Beli 9 ans. Dans 9 ans, on a tamboli partout. Ailleurs, quelques jours. Si on a yaki au talier, au condimate, nous allons nous bien. Mais ngai na lingaka ko rendre utile à la grève. Na kse bino na le colonel yaki. Amen amen. Amen. De l'opéra ça bino ndenge komi. Ko ka no somote. Puisque nzambe ndazo bikisa yi. Pe ndenge ko ma plat. Boko mona yango. Le bana ngamena bien. Amen. Tandenge komi. Alléluia. Bomone yaki bando tanga maitala. Awa tikuna. Tina lokolo atane fayi kata epola na kati. Alléluia. Vous savez là. Tala papa, tout le monde a pas comment ngati. On va te l'équipe à l'église. Alléluia. Donc c'est ça. Mon ne sili, ne kei. Et yaki okota la ngote, mais le lota ni komi. Est-ce que tu peux mettre encore ma bogote? Alléluia. Non, frère. Tu vois que tu pour battre tu vas yo na mama oyo. Oyo ça va nini? Ya kolobeza te miso emomi. Miso emomi. Nzamba pa mona. Amen. Ça dit ba luka pe nzambo lokula yo luki. Amen. Tika te nzambe pa mona. Amen. Est-ce que tu peux mettre encore ma bogote? Naya ana kata nouvelle alliance. Naya ka na nzela malade. Bato amemanga ibana na ngai mibale. En tout cas nazalaki kosambela na ngai esika songolo. Nazalaki so nayoki moto na se ya makolo ti na mutu. Nazalaki su ko supporter moto ante chaleur wana. Pasi tellement elekanga na ume nango ebande ko kufela kanga moko na motema na banzami. Soko bominga uzinga na ajo na za nango. Bana na ngai bakotelenga. E komeki nga ata na lie loko. Nge kitakate. Pasi eleka moto. Jour mususu bana baye ko na nga na nouvelle alliance. C'est la prophétesse qui a prophétisé. Elle a simba na loboko. Abina ngai mama bachayo sida ya kindoki. Sida ya kindoki ozana ngo ezana famille na yote. Mais euti na famille yo baleli. Bachayo yango pona nini? Bango bazana posa ndeko na bango azala na moi cité. Yango bacho sida, bacho motema pe moto, oko bimo, oko kuta na maladie, oko bomayo. Mais ezali sida, il y a ce préparé dans le monde de ténèbres. Tala diable nenga zali risé, poso nanga ya nzoto, e beba. E koma kisoko ta la poso nzoto e kauka. Ozo mona nzoto ezata na mafuta moko te. Oma ke ba setom ya mutu ya malade na nzoto. Kak toketo nazongi ndako. E fe wana ezoko continuer nga makasi nga binzambe. Yo zali nzambe olobi eloko nyonso zali dévoilé, eza déjà condamné. Nayaka papa bondela pona ngai. Pe ekomaka soki obandi ko sala hémorragie. Oko sala 8 jours. Ne batu ba reglaka 4 jours esili. Menga na sala ka 8 jours, 16 jours. Odalaka na kata ndako moyo bimezate. Makile fesila. Faut que ne bato melo bakisi ya makila omela na komela. Kaka tango toya papa tchelanga loboko eloko liboso na yoka. Makila wana ekatana. Ko moto ona bande koyoka na kata nzoto nyoso esila. Poso ya nzoto nanga ezui teinture normale. Ndenge nazalaki na nzoto lokola bekai nyoso tu esili. Bena yeko mona nzambe a restaurer ngai santé kozonga ngai normal. Yango na yeko Nani ko benga na yo. La forme à Satan le diable. Allez maintenant au Kende. Allez maintenant au Kende. Maintenant au Kende. Je commence à donner l'ordre. Allez maintenant au Kende. Maintenant au Kende. Kende. Allez. Bah au nom de Jésus. Allez. Sors. Kende. Kende. Allez ko peso ordre Kende. Dans le nom de Jésus. Tout le monde est élément là sur papa tu éviter de bailler ça va biso de bas sur nini nini. Eza maladi moko ebika bana kuko surtout ite wana ezali kisito nzambe kaka. Papa, merci. Yo moko lekaki l'église, omonaki ozwaki image. Omonaki yo moko. C'est-à-dire natikala kopakola mwa mbali wana o makasa te o eloko te. C'est-à-dire ça ye moko se basé belé.
baza ebele ya bato bambato ya makolo babiki na yango nasalika libondeli oyo priere konkolo ntango abenganga bisanga bi bato bambaso bakobika na nzela na yo baka difficile bakobika na nzela na yo nde ndeko wana asali 9 ans ndenge yengo auti oloba na maladi na ye nde ntango ayeba ye na ye na kati église nde nzambe na ngai abikisi ye lokolo na papa ezalaki ya kokata nde momoni yango na somo papa eza kisi te papa vraiment en tout cas naza na kisi et puis naza na nganga moko oyo apesanga kisi wana oui nazoyebi so frère na ngai naza na kisi mpe naza na nganga papa naza na kisi mpe naza na nganga moko nganga na ngai kombo na yesu kristo kisi na ngai kombo nango mabondeli papa oyebi kobuka mabongo na se ezali réussite ya makambo nyonso bible ezoba ete la personne qui s'est pliée est capable de tout papa okodéplacer bamontagne na baprière so tani nabondelaka presque chaque jour et puis so otali batango nasaka basacrifice tu ne peux pas croire c'est-à-dire nayebi kobanga nzambe nayebi ke mwasa moto nakozwa ye te nayebi ke nakozwa eloko ya motu te nayebi ke nakoki kosala mabe te donc nayebi kotravailler mosala oyo na respect ya kobanga nzambe bible bino besoin zomekele sacrifice c'est-à-dire nazalaka na mwasi moko et nazotambola na mwasi nanga partout yango wana toyoki oyebisi biso ya kisi no eza yesu kisi na yango eza mabondeli mais tomoni lisusu baélément mosusu oyo bayaki lisusu na kati église na oyo totalaki vraimen oyo abandi kobela toyebi te maladi wana ebiraki na combien d'année mpe ndenge nini kaka mama wana toyeboli moko mama wana bibi nzambe apambolo papa journaliste nasi ngai nakotia commentaire te yo moko belema yango moko eloba mpe yo moko ozalaki témoin na kati église so peut-être ozalaki te olima olobaki non nazalaki te peut-être azolobaka atika loba mais yo moko ozalaki oyokaki mama wana eloko ya liboso apesaki ezalaki sida kindoki c'est-à-dire mama abelaka atamboli partout abikaka maladi wana te mpe maladi emonana te et deuxième des choses babwakelaki kaka même ka motu wana paralysie ozomona nde baye komemela biso atambolaki partout atangi même église atambolaki nde baye na ye l'espace kaka ya 1 mois nzambe abikisi ye na maladi wana paralysie mpesa ye nini ekei ndenge atambolaki église mosu wana nzambe azalaki kaka epa na yo te nalobi teke baeglise wana mosu nzambe azalaki te eza nini te mabe te baeglise wana mosu nzambe azalaki te eza nde kote na ye alobi ko ezalaki nde epa na ngai mpo omoni motu mosu akoya na église songolo toaki na église pakala abiki te liyoba te kuna nzambe azali te nzambe azali mais place na alobi ko nde eza place wana te ya mosu place na alobi ko eza kote oyo abiki po nzambe asala motu na place oyo efale abikela aza epa nzambe ezalaki yango prophète mwa motuna moko ya moke ya abato koma na suka epa na yo mingi bamakambo nyonso tozomona ezosalema wana tobandi te ke akosala ngo ifo pesa nanga action de grâce ya $100 abana simba yo oyebi te papa epa na yo osengaka bato bamonta moko ya mapango to tu laisses Dieu faire son travail nalobi ya papa yo ozalaka na ngai oyebi nga malamu mbesi nayepa na yo naye na makolo naye na makolo aza tala motoka te naza tala moto te talaka église ndenge ezali église nasali kaka inani ya pamba bana na bandi ministère inani epo bato mosusu bilokaka ti ndenge asambelelaki wana mbongo ezalaki te basimbisa paster moko vraiment en tout cas papa naza locataire église ezaka inani en tout cas moto nga natielaki facture mpona makambo na nzambe abika aza te yo moko nde so okanisi ke nzambe ya papa abikisinga nakabele moi quelque chose opesinga nzambe azwa lokumu soki mpe eza te yo osambela nzambe nzambe abikisi yo on a réussi ça gratuitement toopesa mpe ya ofele et voilà mais nayebi ke mpo pambwama kopesa eza obligatoire mpo pambwama mais nakosengo te pobika fo opesa mbongo non pobika eza pobika okopesa mbongo bakotyelo facture te olandi na papa kobika eza na tarif te nzambe abikisaka gratuitement mais nde lipamboli mpo zwa o réussir opambwama il faut pesa eza obligatoire mais mpona guérison c'est gratuit yo monde okanisaka nzambe abikisinga nasala nini mpo na ye ate seki nakanisa napambola nzambe lelo kokingani napambola mosala nzambe lelo kokingani yo wana volonté na ye eza teke moto atyelo moto nayemba d'abord gratuitement nayembaka bato gratuitement chaque mercredi chaque jeudi à partir de 10h 16h gratuit malamu vraiment tosepeli makasi
ndenge toyambaki olelo na plateau na biso ekomi na suka ya émission na biso toyebi te soki liloba suka ekoki kozala mpe opesa adresse opesa susu numéro na la téléphone koma bakoki okojoindre oyo ebisi. Merci vraiment en tout cas liloba suka mpona émission oyo yango ndenge naloba mais eza ya suka te mpo tokufite azo continue eza mpona lelo papa josulinga okongisa place wana donc nazoyesa bandeko nyonso oyo bakolanda biso nazoyesa bandeko nyonso bakolanda biso bayebaki nabengisi bino oza libanda ya Congo oza libanda ya mboka nabengisi bino en tout cas ata na nzela telefone oza na place moya ya kose déplacer te ata numéro ya telefone nanga oyo nakopesa kala mingi te obengi nga na kolandelo bapriere na nzela ya telefone bandeko mpe bakolanda baza nzinga tona boka na Congo awa je crois que bato bautaka barumbu bautaka babumbu bautaka par-ci par la voie même bampasa baya kosangana na biso donc yo mpe ndeko nanga na bengi yo yaka kanyo toza na yango problème yo toza na yango maladi oyo balembani nazobenga bino nzambe nanga aza capable yo yaka na kondima na yo je crois que okuta na miracle et numéro de téléphone nanga eza 082 62 74 945 numéro de téléphone nanga na bandeli yango lisusu plus 243 plus 243 82 62 74 945 plus 243 82 62 74 945. En tout cas, Nzambe apambola bandeko nyonso oyo balandi biso na kolanda biso pardon na nzela ya internet et puis oyo makoki olanda biso baza na Congo baza libanda Congo bana ba problème Nzambe nanga kota makambo na bango. Je crois que nous la petite prière et la prière on a là na 5 ans on demande nous toujours là. Na 5 ans on demande yo. Puisque ngana wa déclarer ka ikuta na ko demande avec Nzambe nanga kangola. Pasi ozana yango kangi misu na place ozali difficulté ozana yango kangi misu place ozali o nyoto simbati ozana yango zoluka nzamba sali kangi misu place ozali na déclarer na komba Jésus Christ dans le nom puissant de Jésus Christ de Nazareth pour le ticket de badio dans l'émission oyo na mbonga nyoto ba olandela yango Nzambe na déclarer likolo na bango o kangola ba nyoto ba na passe ba oluka lisumi au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth le sommet côté la bango baza malade n'importe quelle sorte de maladie ou bazobena mbasu Seigneur Dieu tout-puissant malade ya ndeke Dieu tout-puissant myome kyste éternel Dieu tout-puissant et le mwana ba fina ba mo minga na balembani ba bazali banda ya mboka mikanda na bango esili bazoluka ba renouveler mikanda bakokeza te ko visiter bango bandima ke bakute na mosali na yo Yesu nzela ya ba réseaux sociaux éternel mon Dieu na bébi sur notre Jésus na ba fina ba ko ya dans le nom puissant de Jésus Christ de Nazareth visiter bango fungola makambo na bango bamona miracle bamona bikamo elanda bango dans le nom de Jésus amen nzambe na bango donc sepeli makasi mutu kolanda prophète Mbuku ye azali mosali na nzambe na prière na ya suka je crois que bino nyonso pour bolanda émission je crois que vous avez béni makasi oui ezalaki présentateur na bino émission na bino Yoshua tosepeli makasi ndenge bolandi
tokobundisa ye kaka tokufa kaka tokufa kaka tokufa toza ebele kasi natelemela ye nazanga moko o nalataka bomoi na ebutu lokola moi kaka nakufa nde natiki ye soki nakufi te na motiki nalobi oza ye ete ale nandi kokotisa yo loyembo nandi kokotisa yo moto nandi kokotisa yo moto nandi kokotisa moto alemba moto alemba moto alemba moto alemba moto alemba moto nandi kokotisa c'est fort c'est pas ton corps allez ton corps n'est pas ton corps allez moto banda kokota moto banda kokota moto banda kokota lelo lelo nandi kokotisa yo alemba moto alemba moto natiki azalaka maladi te kasi nateka libota oyo nateka nakaba mama na ye nakaba libota mobimba na maladi moko bakufa na maladi moko sida ya kindoki aza na maladi ata moko te nyonso abelaka eza maladi oyo euti na nzambe te eutaka na ngai natiki ye oza nani na kati ya libota na ye oza nani ndeko mama na ye naza mobali natiki ye lelo nzoto ezwa délivrance mpo na libela mpe bisika okei moto ya nzambe tumba yo fire dans le nom de Jésus obiki na komona Yesu
kati na bino. Nguya na ngai nzambe kati na bino. Nguya na ngai kiti kati na bino. Nguya na ngai kiti kati na bino. Bomona boete. Bomona boete. Nafungoli bino. Nafungoli bino. Nalongoli liwa. Nalongoli liwa. Nalongoli liwa. Eza mususu bazaki na mabulu. Bazalaki na mabulu. Bazalaki na mabulu. Bazalaki na mabulu ngai nzambe na bimisi bango. Azalaki koluka makasi kasi azobimela nzela te. Na bimisi ye bakundaki bozwi na ye. Bakundaki bozwi na ye. Ngai nzambe na bimisi. Ngai nzambe na bimisi. Nafungoli bino. Nafungoli mabala. Nafungoli mabala. Bafete minene. Nafungoli mabota. Nafungoli mabota. Nafungoli mabota. Nabandiko nyata yo na ngwali lo banzambe. Pas question de négociation. Nabandiko nyata on nzali lo banzambe. Nabandiko nyata on nzali lo banzambe. Allez, reste-toi. Allez, fungama. La commissaire baba. Nabandiko fungula maloba na yo. Nabandiko fungula maloba na yo. Yes. Merci Seigneur. Buku ya nani yo nano temelanga. Buku ya nano temelanga. Ezanga makulu tuna bango. Ezanga makulu tuna bango. Nabudisa kamwano mingi nabudisa mingi. Dapo mususa telema makasi na libondeli. Na pesa kebolembu na pesa kebolembu. Ezayete. Nazobundisa ye. Bambate azamono balingaka mingi na famille. Azamono balingaka mingi ya famille. Ngai nalingina kotisa libulu. Nalingina kotisa libulu. Mbuku ya nano telemela ngai. Oh,